Les Quechumwana, ah, Ozobenga, grâce témo, maman AVC, ce qui n'a ni AVC, na sens nini, Ozobenga la grâce témo bongo. Bozo seka ou bien Ozobenga, Ozo komisa ou bien likamounine, ou bien to lo baboy. Mpote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na barandonet. Mbote bato balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mama AVC na sens nini. Po ye moko grâce temo, akoma gine longia, 42 ans, ton denge nini, azwa ki AVC. Ou bien mama AVC na sens nini. Po a bensaki, mouta 63 ans, na katia mariage na ye, mouta 63 ans lobaki, sa invitation n'inga woya kaka. Timbi lokos ou bien na sens nini. Leke chumwana. Okomifana ya grâce temo ou bien apesiope AVC. Na yebi owo loba, makambango ta mouse talingati. Men non. E talibiso bena ki toko. Pamba te, bino tuwana, bozali be kelamu. Ya Karine Mokonzi, ya super talent. Alors, oyo tubo salaka, et talibiso. AVC, na nini? Po deja, soki bozo talango to loba, po Karine na nenga sala emisyon wana, atuka wana, bo mipesi AVC binomogo. Oubye soko zo loba na sansa bongo, le kechu na fungolo logo mususu, oyebi na yo, me oyinyoraka. Soko zo fungo zo lobango, po batuba kanisaka. Grâce temo, mama AVC apesa AVC na la baronne po abalaki, wano sali buzoba. Mutako kanisango, ezaka ka yomoko, mutengo kanisabongo. Po batu, ba yebi deja, ndenge makamangwe bandaki. Donc ndenge la baronne na loba, batuba ndimango pe ba yebi, pe zape bongo. Ndenge bino bo defanda, ebima nangukaka ridicule. Alors, likamuni ne baksa maso likolo. Pobo mwona ke, batu bako mwona ngo, bino nde mutuba, AVC zo salabino. Maria Juana ezala, si nini, esponsorize, ubiye si sponsorize, ubiye esponsorize. Donc, baki pango na be sponsor, mama nanga yeo. Oli kamba okamwa. Na yebite, biloka bongi salama anangwe. Me banda na botema, tina senga senko na komi. Na mona, mwasi babaliye na be sponsor. Grâce temo, nazo tumbolote. Me kombo wana, etumbolinga. Wana fana loba. Mama AVC, babi ngubongo. Lokola explication za clarté ngape na zela ka tembele te na ok explication yango na ye komo na kamde tumbolinga me grâce temo sokoza mama AVC yo babali yo sikoyo na be sponsor ah nzambe nanga mengana na mona libala moko te babala na sponsor meme na tata kulutu meme na ba papa. Na yebi mubali, fazwa mbongwa mutoki na ye, ayeko pesa mbongwa libala. Si manango fete salami, batu basangisi sangisi. Me oya yo, mubali, mbongwa ya kiwa na kitaki pwa kubalo, yabe sponsor. Azwi letre apesi na fami, yo fukami, yabe sponsor. Kolo, oli kamba kukamu, eh?
Maman AVC, mariée par les sponsors. Yangoko, yango famille non deni baye na fête. Na famille amobali. Famille amobali ba otuna me. Erni to salaki. Makamba famille to sangana ki. Po mutampanzo. Mutampanzo azali congolais. Asana famille na Congo. Alors famille mokote na Congo. Moi na banga uta poto. Balinga fête salama. Batumuso baleka bangone bele. Baolinga ngote. Famille mo salama wongote. Exacte. Batumuso ba kombo ba koko yana b'invitation. C'est bien. Ou bien, famille koko salaboy. Basali mariage à famille, famille eleke bele. Si basali mariage mousso suna sal, ya bato bazara na bango. Par exemple, ministre Moga Bali, famille na eye, si manangwa sali sous fête mo quelque part, a zib invité ma collègue na ba ministre, ba député, ba homme d'affaires. Wana ba comprendre. En plus, yem ta sali ango. Mais oya bino famille etche logote. Ah! Oya ma tumbolia. Bo yebite ki na biso ba bantu. Eza la rabongote. Famille etche logote. Moutoukouta koufi. Yo wuti poto. Okorozo e bembe tout en charge. Na batu, na batike na bango bazonga. Me ba ye. Ba ye bisyo na litoi. Mwana. Ko mekate. Soko lingo landa mutuwa na sima. Tcha ko jasyo nengi batyoso bazo tcha. Soki biloko moso ko tcha ekstra. Liboso tcha ko jasyo. Nengi batu bazo tcha. Chef a famille ako tanga. Sima mak programe ko salama. Si ma soki yo tchana nengi mousousou, o kabole atena ba nengi mousousou, keyi, ba tche. Bongo, nengi zara. O bien moutou mousousou aigo songa bino, nengi ba mama di mama bayaka. Ba ta fami, oui. Mbongo wana, ba kipa ango penza koutoute, ba kipa ka o bango ba tche. Siko soki mama di mama yiko sunga. Ok. Bandimi baki elelango nengi balelaka na di banda wana. Membongo wango pekaka. Esuka kaka muke wana po binobo mona basali ba depense. Me sinote. Mbongo wana fami. E ningako tika mutu wa ziyo waza anango kaka. Bango ba ningaba kunde bembe na bango. Na ndenge ba mesana na nenga fami. Me siko yu yo mese panzu. Ok bala na mbongo sponsor. Yangwana fwa zaraka mama AVC. Ah! Te, leke chou. Continue kolo bakombo wana. Tuza d'accord. Grâce temu AVC. Banda lelo, grâce temu mama AVC. Po soki muta yoki penza, li bala nendenge zaraki, fwa zaraka AVC. We, famye tche logote. Doba famye fwa zaraka AVC. Ye moko grâce temu, ayaki ne longi AVC, il y a 42 ans. Et tanga zaro lo bako c'est 30 ans. Mais c'est panzu, bon. Ye lo kola ba dépense tout ba sale liye, ne sponsor. Mais c'est panzu ausani. Ye fazonga jeune. Fazonga neti petit frère, ya grâce temo. C'est tout à fait normal. Ba longole 20 ans l'ikolo. Ou bien 25 ans. A longoli. Et ça n'a pas bêté. A ozongi la wana poto. Yango ko? Yango grâce temo siko bazo tetele ba papier po ya. Ambon, de bazo tetele ba papier li sofa ya na moins cher. Na konte sponsor. Te, mese panzo, si penza mwa sofele. Mama AVC. Le kechu. Bon, na yaki na kanda me kande kiti. Tango na komprendre ti na za mama AVC na lobi te. Ou etali la baronté, etali la chénité, ezalinde, histoire de Libala na ye. Po ba te belepe ba yebaki, etali Libala. Me bazo kalikile makambo Karina lobaki. Internet ninge ninganaki. Balobino Karina sunga kikaka. Ya ye mwana, ya ye oya bimisa. Grâce te mo pa sepela ki, azala ki apuye.
na oya ye karimu mokonzi. Atabi nubo muna ima kamangu nengenini. Megras te mwesala ki ebiye moko ya usagana te. Azela ki bongo. Me bon, siko ya obengye mama avese, batu ba komprendre siko yo avese parseke azala sel mwasi o papa robo banda botama. Tia komina 55 ans. Ayako mona ke, babala ina ba sponsor, nyon so insponsorize. E nga ye. Ah! Koka mwa, e komi ga concert. Te, o penze zakaka, belle vie. Belle vie a teatre ou bien belle vie, o basara ki mokolo wana. Bo, ezaka nengi mokwa, ezala onga belle vie. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakumba. Hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour à Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama on a na voza isaote donc na koko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, na Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un boss. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.